Bonsoir, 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 bande konyoso obozo kolandangai. Partout dans le monde, ça dépend de RO et de la bino bémission oyo. Oyo moi na bino, le ki na bino, ndeko na bino, kaka ndenge zalaka. Bino boyebi kaka Beni, Nadia International, aye la bino masolo, kaka ndenge ayaka na mona bandako na bino. Nga na kota abongo, tavana kota na beta porte, soki wesengi bofungole lingande na koti. Na ye la bino masolo kaka ndenge zalaka oyo ezalaka na chaîne na biso na kati ya Beni Afrika TV soko koti wana okolanda masolo na biso oyo tobetaka kila foti oyo eyaka kokota na bandako na bino po etalisa bino ba ndenge biso bafricain to ndenge kirtine na biso bafricain ndenge tozotambola vraiment eza kaka nde bongo bandeko na nga nina yela bino kaka masolo ndenge ezalaka lelo lisusu na memeli bino lisolo ya de jeune fille kaka ndenge ezalaka de jeune fille moko mi baza tokokolo bandenge nini bakamaradi mibale moko aza marie moko aza marie te bakamaradi wana ndenge kaka bazalaka oyo aza marie te antuka azalaki vema azalaki mwana mwasi oyo abanda kozanga eloko te oyo azalaki na nyonso atambola na bakaminio akanda bilamba ya cher alataka bilamba bagrefe nyonso oyo boyebi bakombo bandeko na nga mwana na biso mwasi abanda kolata ngu atambola na bajipe baraf 4 tout azalaki vraiment na vie n'est bien parce que azalaki na célibataire akozwa mibali na ndenga ndenge alingi par-ci par-là mais azalaki na mère amina ye azalaki femme mariée mère amina ye en tout cas mobali na ye azalaki na ba possibilité te ndenge amina ye bande ko vivre ndeka kezalaka ndeka kezala nde balobaka kaka soki ozotambola na moyibi yo po kokoma moyibi nde balobaka soki ozotambola na ndumba yo po kokoma ndumba nde balobaka soki ozotambola pe na ndoki soki osali keba te ozwi pe ki ndoki ndeka balobaka soko otambola na ami mabe azanga conseil mabe yo pe obebi nde mpe kaka balobaka lilala moko epolisaka malala nyonso bandeko na ngai ndeko na biso oyo mwasa libala akomi koevie kamaradi na ye ayaya yolata bien ozalaka na bilambaka ya cher bagode ya cher mapapa cher babaskete ya cher yango ozwaka biloko nyonso ndenge nini parceke otekaka te osala eloko moko te biloko nyonso oyo ovivra nango ndenge nini yango sekret na yo ezalaka nini yango vema ndeko na biso oyo abala te abanda oloba ne kaka non naa na fami na ngai fami na ngai ekipa ngai mi non nga nayebi yo bie kokosanga te quelle famille nandimi te ki famille na ekipaka yo fungolanga mpe kamaradi no tande nga na osoufre mpo nazala bien yo fo sunga ngai fo nazala bien yo fo pesa ngai fo nalia mwasoso fo pesa ngai mbo nasomba soso balobaka lakisa motu ndenge nini motu lakisa motu ya ndenge nini akoki koluka mbongo kilobi opesaki opesaki mokolo opesali olemba lakisa nga ndenge nini bandobaka mpo nga mo mpe na ndoba nde kaka ezalaka ndeko na biso mwasi oyo aza célibataire nayo bandi te nga na kolakisa nde nga nasala ya misala na nga te parceke oza fami marie nga aza fami marie te yango mbonenga navivra bien nafutelaka ndako na nga navivra bien parceke na fami marie te nga na kolakisa yo makambo nga nasalaka te o no lakisanga kaka lakisanga kande yo vivraka pa lakisanga mpo nga mo mpena banda mpe kosi sortir mobali na nga aza na eloko te mobali na nga ka boye mosala te eloko te en tout cas yo moyebi vi na biso nde tovivra na ndako eza kotote moto na ndobetelo lisolo yo moyebi nde tomemelaka vi na biso na ndako en tout cas lakisanga vraiment ndenge nini balukaka mpo esalanga mpe bien ndeko na biso abi te nga nde naza boye nga avivra na nga na bamindele nga nazalaka na mibali na nga bamindele bamindele nde motu bafutaka bien mindele soki olingi ye mondele apesaka bien mindele bafutaka nyonso ka ndenge ezalaka apo ozalaka na bamibali ya mindele abi wi nga mibali nyonso nazalaka mo mindele omoniki mondele oyo nde moto asombela yanga jip mondele moko moto asombela yanga raf 4 mondele moko afutelaka nga ndako mondele moko afutelaka nga baserance ya bacaminion nga aza na bango soko 4 5 bango nyonso bakamindele bafutelaka nga biloko nyonso nasengaka bango bapesaka nga nyonso nalobaka bapesaka mais ezalaka nokimia nakutanisa wana mondele mpe moko aosungu mai obanda osalaka na ndenge akoyiba mpo oza fami marie ndeko na biso wana ya célibataire amemi mpe ndeko na biso ya mwasi apesi ye mpe mobali
apesi mobali mwa mundele babandi pe ko vive na ye babandi pe ko vive na kandenge zala kande kona biso pa mwasi oza femme marié abandi pe ko se sortir mobali pa zumbo mpa bandi pe ko luka ndika ke sala ka en tout cas ba se sortir ke vraiment na na relation en soi ki ya mundele avena mobali na ndako a chepe na likamu na ya libanda sans trace parce que mindele bazate lokwa batu mwindo mindele bana bazate lokwa batu mwindo balinga koloba loba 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 non et pesa ki vema trace te bazali na bango vema bien na relation na bango bande kona ngai tala malheur o nde kona biso moi si femme maria kote si na ndako ya ye tala likama o nde kona biso kote si na ndako ya ye ndoka mobali o abandoko vivene likango o amundele azane muta kopola ndeko na biso mwasi ndeka baloba maladi maladi pa basi rume na rapona ko manifeste pa mibali mutezala kambangu ndeko na biso mobali waza mwasi na biso to bengi femme marié mobali nesu kwa ndako akomi kobela akomi kobela akomi kobela pa te photo sala banalise complet pa ko sala banalise complet ndeko na biso ya mobali ben ko za mobali ndeko na biso mobali na sida ndeko na biso mobali aye ko zwa sida ndeko na biso mobali a bi non e ba docteur ba pesier ba resistant na ki papa na biso oza na sida le bi non arrête nga na tambula ka bien nga za na chérie banana ngana mwasi na nga ya moto to ke na 10 ans de mariage na ebinde babi mangana mwasi musu libanda te na ebinde babi nga mwasi te pona tsali toyi malado bolo bananga na zu yango wapi na sala ape musala batonga to na simba ki to mekota ki ngani na zoki maladi malado bolo bananga na zu yango wapi babi no mami mese to bandela analyse no o 3 fois ozana AVC ozaso ki na sida molimbisa to bandeli ba analyse na yo o 3 fois to monyo na maladi o yela biso mwasi na ndo sala ba analyse o yeli biso bana bino bobota to sala ba analyse soki eza yo na mwasi na bana seke tete maladi moko ya kala mais soki eza yo na mwasi bana bazana moto seke moko na bino ne mtu azu maladi o apesi muninga papa soit qui moisi a zui bana nyos ba mota na bango soki 4 bakeyi basali bezamen ndenge zalaka yena moisi sida bana bango 4 soki 5 wana nyos baza bien bazala sida te babi oui bino ni bale mutu bozala malati papa aye juste maladi oye uti wapi ebimeli wapi nzambe na nga nga natambolaka bien papa natambolaka na kobanga yo maladi oye uti wapi papa fandisi mwasi na ye mama na ngai loba oyebi likambo paske yo nde mutu koma kosunga biso na ndako yo nde mutu pesanga kutu mbongo na banda kodeprie yo nde mutu koma kosunga ndako mwasi na nga loba oyebi likambo na nyonso oyo ndeko na biso mwasi asimbaki motu asimbaki motu atangi komba mo ya kamaradi na ye nani akosi ngai nani akosi ngai abebisi vi na ngai nani yango abebisi vi na ngai abebisi vi na ngai aya papa limbisa ngai papa limbisa ngai na yebeloko ezwaki nga te nini yango papa azotuna ye abandi koloba apesa nga mobali ya mundele mobali ana mundele seke mta pesa nga maladi oyo mobali wana mundele mta pesa nga bambongo noso na pesa kayo mobali ana mundele mta sondeli nga jipo na tambula kana ngu mobali ana mundele mta koma kosunga libota na nga mobimba mobali ana mundele papa na biso asimba ki mutu alobi yaya tumesa dena kulia matembe na biso tokufa kate tombesa deja kolia poisson na biso moko biso nyonso na ndako sisi tokufa kate tolamukaka
eloko nini ezwaki yo, eloko nini ezwaki yo okomati na niveau oyo obanda ko trompe nga mobali na yo pona ko evie kamaradi na yo pona kamaradi na yo atambola na mituka kanda azalaka bien oyebi ndenga zwaka mbongo wana oyebi oya sala kapazwa mbongo wana talelo ndengo bomi biso fale kutungana kufa po otikala koboko la bana ngana yo tozo kufa bana bazotikala sans papa sans mama bande ko nanga sala nga pasi bisolo esali nga pasi c'est triste. Obsi bangola to baka e uma grande pena. Estamos e pra onde? Estamos chegar aonde? Minha dinheiro não passa. A riqueza não passa. Milo kono sto zo mona eza vanité de vanité. O mona mutambe mi god ya kanda atambo na jeep e kuba. Mama Mukola otsa mutu na se a o memango te tikala. Bilamba na zo kombo ba chien tina zo sopana nzoto mukola o kanga miso a o lata ngote. Batu musu ba otikala ko dondo na ngo. Po ando te pena biloko mungu boe o ye yo lukile biso ba maler na ba vi. Tala estika bo komi. Tala pasi o moni si na libota. Tala susi o moni si na bana na o kanisa ta bana mikete. O kote si maladi na ndako po na sentima. Po na kwe vie kamaradi. Mama na ngayi. Eza ki to kote. Bande ko na ngayi. Ono subo wulanda ngayi. To wele la ba posa mokilite. To wele la biloko a mokilite. Biloko mokili soki pesa melio gloire a Dieu soki pesa melio te gloire peka a Dieu to sana bato mususu pona er mususu akoma na Europe a ole kana banzela moko banzela moko banzela moko pa koma ka na Europe mais Dieu il est là a koma na Europe to pena bato mususu ala mi kana tongo a matin avion a ye ti Europe ni pamboli ezalaka lokola panier ezo circuler panier ezo circuler elle est comme la place na yo panier e ko telema vi balanda ngo malembe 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 kolanda vi mbangu eza pema kolanda vi mbangu ezalaka pema bandi konanga vi bakenda nango malembe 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 mukolongo ngane ko beta baloba ya nzambe so li pamboli nzamba sopia ngu mutakanga ngu te. Nzambe so kalubia pambola yo, au pambola yo, ba yini no ba kupusa na ba oloba mwana na simbikis. Li pambola nzambe bakanga ngu te. Meza li kamba ta, nzamba sala kana ta na ye. Pe na mutu alingi. Nzamba pambola ka mutu na mutu alingi. Pena tana ye. Yo ko jen tsa mete ki pango la nga ka amne el. Ane ko fo pango la nga ye. Non. Nzamba sa la gana tana ye. Talaka nzamba sa moko. Me biso oto se nga rabi loko pa nzambe to sa e bele e bele. Biso nyo zuka ka papa pesa nga. Oa ko sambe la pesa nga. Wana sambe li pesa nga. Azaka amutu moko. Me loko azaka ka nzambe oya ke la biso a qui s'accaba pour ça la biseau ce qui déjà pambolio ça pambola pe moninga et le coup la panier est aussi filé toke na vu malembe toke na vu malembe bandeko et ko simba c'est triste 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 biso basi to komi ko luka to komi ko kota besika moko kaka pona ko luka vi c'est pas bien luka vi na ona ndenga bien luka vi na ona ndenga bonzambe luka vi na ona ndenga trotti e simba mabala ebele ezo ko kufa parce que moi si abomi li bala po mobala na zani lokote akeluka mobali wazana ngo mabala ebele moi si
abomine bala kesa mobali moko boye e komi kuna azuize mi moko boye zemi wana akoki ko bokola ngote pa e memeti na liwa to kende wapi nga komi na ngana suka na eka na mwa ni solo o pona bete la bino po biso ndeka na epsa bino international azala kawana pona ko bete la bino masolo o eleka na kirti na biso ba africain nga na za wana e miso na ngai qui la faute ezawana pona koyela rabino ka ba news kaka ndenge zalaka bo partager miso oyo e koma pa ba ndeko na biso mususu po bayeba ki tozo sala msu eza mabe po batala sima tozonga bato biso nyonso kaka ndenge zalaka na ritima nzambe na bonzambe atuka na lele bino tro ba mbote na bino nyonso onos bokola na ngai bambote na bino numero na ngai zaka wana fichier obenga pona obetela ngai solo nao esala bien obenga pona kopesa nga critique pona musa na biso kende liboso na za wana na yambaka to atana zaka kolala so telephone ebengi oya numero na ngai zaka na internet na yambaka obenginga pona opesa nga maso na bino ekosala nga vema bien na bonzambe bambote bele na famille na ngai bambote bele epa ya mo papa oyo na grâce na nde bozo nga na kati ya YouTube papa ngala yende mtu azo sala po international azala na bonzambe kaka ndenge ezalaka na sepeli na bino nyonso obozalaki wana botaki ba matoi na bino pona koyoka nga to botaki ba unité na bino ba credit na bino pona kolanda ngai mwana moko boye wabimi na ndenge na ye 50 ans de âge mère de 10 enfants en tout cas na yela bino 3 et je vous love tokutani à la prochaine na nouvelle émission check.